Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, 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 bonsoir. Je suis votre coach Cornelia. Toi qui n'as rendez-vous n'a pas le volume du 15 minutes en retard. En attendant, nous allons se préparer. Comment ça va? Programme na réunion sort. Na osé la binoto banda. Je suis là. Bonsoir. Ba mama o balingi bayeba secret nanga na baki boya lelo to solo la. Naomona ata mutu te bato bozali to boza te bozokota to te naomona mutu te. Bonsoir, bonsoir maman Déborah, maman Agnès. Bonsoir Nabouski. Olingi kolata biloko kitoko. Maman Pauline, bonsoir. Mia Mai. La maman boutique. Toujours à la page. Boa tarde Francisca. Boa tarde Mana. Boa tarde Mia Mai, maman Pauline. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Tokota. Lelo susu na ngeza na partager bino secret ya perte ya poids na ngai. Qu'est-ce que je fais? Bonsoir maman Sala Bosingo. Nini nga na sali e bandaki ndenge nini pona bando perdre poids. Na ye koteka mafuta te lelo. Na ye teka bilamba te, mais na ye ko aider une femme africaine. Na ye kolakisa ba danger nini o tozalaka nango tant tozwaka poids ebele. Qu'est-ce que je fais? Place on a commis. Souci na ngeza nini. Pona yo nanga elo na yelia. Nalakisa o nini okoki kosala yo pe pona ko perdre poids. Nga pe na komi nanu place na lingi te. Na komi te. Mireille Kanga mbote mingi. Na komi nanu place na lingi te pona sila ko perdre poids. Nazokende toujours. Mais na ina laksara qu'est-ce que je fais pona ko perdre ba kilo na nga nyonso. Ba nyonso ba ebele nga big mama. Mais na sali nini pona koma place na sali. Nazana nga moi big mama, hein? Mais le Seigneur m'a fait grâce. Na sali be fort pe. Na komba pour nga moto. Je dois partager ça et pas une femme africaine. Tout le monde a ba grense, ba frontière. Dès ben en allemand, place ni na ko souka, na place na ko souka te. Beaucoup des erreurs au sala. Pour la santé na biso. Donc c'est très important et on a besoin de partager secret na nga lelo. Na ba o nyuso ba kota ba te bele mama, ozo dîner bo eza nini. Ba o ya o sali opération, ba o eza nini. Kolia la ndenge nini, rien du tout, na nini expliquer bien. Et là, on est dans sali bokota to comme belé Aimé Konde. Bonsoir. Bokota to partager pe. Tant bino bokota bo ngamo pe na partager na muke. Allez. Comme ça to leka mbala manko. C'est important pour nous ça motuna o nyonso. Azui tellement ba question belé.
Bonsoir na bandeko nyonso baokota na malola pambola bino lelo naye koteka mafuta te nde nalobaki naye koyebisa bino ka secret nanga koma na perdre poids nasali temps combien mpona perdre bapoids oyo na perdre yo mpo koki koperdre yango. Je pense que moi eleki ebele bato banda baka mama mukoni tokobanda obena biso tokobanda makambo régime tokobanda ngo mukolo nini. Ouais, je suis là pour nous expliquer mutu nyonso oyo alingi to travailler na ye ensemble on a problème oyo ya perdre du poids. C'est très important. Voilà. Ok, que le Seigneur vous bénisse. Sorry. Non, mais la maille parce qu'il y a un déjà très bien dans le programme Union ou sala. Mbote kibeni, mbeto na mbote na bino banso, bato ba ki Congo ki mbote ki eno, bato ba portugais. Bonne nuit, bata français, bonjour. Je suis votre coach Cornélien Ntadila. Nalinga bino mingi. Bonsoir, Nzembani Madelana, Benga Mutu, batu nyonso babaye ke bazana posa bakota. Batu nyonso bana otunisanga comment bomoni ba photo na na tie avant na après comment na perdre ba poids na sali ndenge nini pona okoma place nazali na sali ndenge nini ebi na Rita Chimuki ya nzonga nezorane lo nyakare Rita oui abi nzonga nezakele nyakare Thérèse Laurent bonsoir. Ouais, que le Seigneur vous bénisse. Espérance Sima bonsoir. Nazala nanga pe longi ya carré. Na seki na ndenge moya nzo quand nous avons longi carré penza longi comme carré. Gloire à Dieu. Voilà eze sengo na biso bana nyonso bana nzambe to pesa nzambe merci matondo belé so va permettre biso to mona mukula lelo eza na batebelo ba monya ngote. Na loba on a ba life nanga biso na ko zangisa matondo te pa ya tata. Même yo za na life nanga to loba merci pa nzambe. Ya on a tout bandela koloba life nanga ezali lelo na yeko teka te boyebinga mama Cornelia ngam na teka na Rehoboth c'est la boutique nanga ngape muna Grass Light côté à teinture et puis ngaka maili bino susu na domaine ya régime comment maigrir ozo maigrir très kitoko très propre au saliba poso na nzoto te et lokote tout et puis ozo batela santé na to pesa na bonsoir na mona bino bozaka na ligne bo lo belo roté j'aime te Kerte, bonsoir, te ale toke na bonsoir. Tope sa ba mbote, ba bonsoir, ba cœur. Pona mona pa yanki bo jali. Est-ce que bo jali? Bato na ningi na yebisa bango secret na nga bazali. Comment ka na zali? Manifestez-vous. Ayebi so eza pour ma réseau, mais na mo ni to telemi, to ninga na te. Bojali, et la question na touni. Bon répondre les gars que to jali. Voilà. Et ça pour ma réseau pour un nombre autres allez sur mon année. Ça pour ma réseau. C'est bon, pas de souci. Tout à la cam. OK. Na yeko bisa bino mbote na komo na Yesu Masia to bandi ni na biso. Nazo répondre na ba question ya batu nyon surtout o batu na ginga. Qu'est-ce qui s'est passé? Na sali presque 2 ans. Nous autres là bien te. Na 2 ans on a égi lelo boye mais voilà, Jili Ilonga bonsoir. Nous autres go bela lelo na beli, lobi na telemi, lobi na ke musala presque 2 ans. Nde na zabu na sali au moins 2 ans. Surtout calculer. Na ke na musala te na société o na za sala. Par rapport à santé ne za otumisanga. Alors, nazaki tellement na ba kilo ebele. Banda boyeba ngana bananga moko na miyeba. Na sikisa bino. Ezamba liboso na dimne boyo. Mwamba bonsoir. Nanou bonsoir. Ezamba la liboso na perdre ba kilo ndenge na zaboui. Donc le bino grand sœur nanga banda o botama. C'est la première fois parce que ezamba batu musuba botama munene, tanga botama munene na botami directement obèse. Azo grandir na ngope. Nga même na 18 ans, 20 ans, na zaki deya munene. Et alors,
nazo grandir nango, na koli nango petit, ne naza na kola nango. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? On a partagé secret nanga. Mimi Ngondi, bonsoir. Moi la maman, bonsoir mon Aouda. Qu'est-ce qui s'est passé na belé ba kilo nanga na zaki nango? Qu'est-ce que je fais pour na comme ma place on a partagé bino lelo pena ebiso ke stop keba. Koza la munene eza mabete. Eza bien. Et ça la biso nzoto nde to ba mwasi nzoto, c'est très bien. Ngape na linga ango. Mais et comme on a des tap moko, ou et comme que stop, tu dois arrêter. Et puis si ba larme nango. Mais tant que les autres ça ba larme, et moto yo raté. Tozo continuer kaka. Mais on remarque et moko ba larme les autres ça, au comme pe ko sala be fort. Mais be fort ozo sala ezo ko aboutir les sous na l'autre. Je pense que ba te belé ba hotel la life na le ba comprendre pe ba azana raison. Oza munene ozo sala befort pokita mais ozo kitate. Donc et comme maladie mususu. Maladie onanga nazao yeba ngote. Na yeba ngokaka et pas ba docteur tant et comme pene que non et comme situation mususu santé pene comme mabe bonsoir maman Linda. Que le Seigneur te bénisse. Situation pene ya santé comme mabe pas inake ko yebela ke oko sala befort et belé nengo lingi pour maigrir. Soko zo maigrir te, kilo ezo kitate, et komi maladi mususu et komi na nzoto na yo. Par amour wana yango lelo mwe na ye ne tando ike liboso na bino ko expliquer bino ke, ezana ba maladi mususu esala ke kilo na biso e kitate. Mais biso vraiment ba femme africaine to ebi yango te, to ebi yango mingi te. Alors na meke mpe ko expliquer bino histoire nanga, na za mutamu nene makasi. Muta munene makasi nazala na bela na ngate ke o te munene zo belisanga na pema na zo ko respirer te na osala bo non nazala ka na problème ya blue rock ça veut dire na yiki na problème attention na pe na zo ki yango te po na yiki munene non na zo ki problème attention na circonstance moko ya 20 ans passé comme là donc intina na répéter moi après situation wana bonjour ma Betty après situation wana nde na yiko sala crise moko crise wana et meminga na tension. Situation est salamanite na moi, na boutou na ngo ba isolenga 20 ans passé. Et puis na yo zo tension. Na zoki madla la tension te po na munene. Non, na zoki tension déjà avant na ba na kutu ya sou munene. Ta na boti 3e mois na nga. Alors tanyo soana kilo na nga e bana okita soute. Na kota ba régime na ndenge moko mama Ambrosine. Yaniki na sala ba régime ya ndenge na ndenge na kota ba page ba régime ya ofuta mbongo ya ofele donc tanyo suna sala sorry na tikala ko kitata 5 kg te soki mutu mwa otalanga na kota na page na ya régime parce que za batu musu pe ba otalanga na zalaki pe mwana na ye na ba site ya régime ba place comment je peux dire na ba WhatsApp ya régime na ba page na zalaki pe kuna. Mais na tikala ko kitsa ata 5 kg ou 10 kg jamais. Je ne savais pas pourquoi na ko kitsa kilo te. Na ko sala nyonso na ko sala. Na tikala ko kitsa kilo te. Na yeko comprendre ngokara tangu na décider pena ko kota na domaine où na yeba qu'est-ce qui se passe. Que o sale fort au perdre kilo te. Yango na memeli bino pe lelo. Et lo nini nga na sali koma na niveau oyo na koma moi tantine. Ngaya to chana ba jeve ya diki ba ker ma bino ba ker na zana nga munene nga na linga pe mukete mais na kiti moi muke alors nena otolo ba ke na sai malade une année passée nzoto bien te nzoto boye lelo boye lobi boye c'est qui na ke pas docteur tant na ke pas docteur nanga lobi non en tout cas ndenge ba salinga ba examen il faut na perdre beaucoup de kilos. Alors, calcul nanga yango. Naza 1m72 na moulai. Na 1m72 moulai nanga normal vaise. Calculatrice, docteur fallait 6 000 ans calculatrice. Na 1m72 ya moulai, il faut na peser 73 kg 96 grammes. Na calcul. 73 kg 96 grammes na 1m72. Tant que la bibongo yozo tala opesara 1m combien, 1m80, 1m combien yo yebi. Mais nga 1m72 normalement
il faut na peser 73 kg 96 grammes. Ou n'est pas docteur. Mais nga na 1m72 na o peser 126 kg. La photo na nga nyonso bomoni wana 126 kg. Alors docteur alobi ba pasi nyonso oyo ozozwa. Maladie o eza kati na yo kombo nango obésité morbide. Obésité morbide wana biso ba mama africaine toza nango tellement ebele. Mais kombo nango toyeba yango te. Alors, na bano tourner obésité morbide yango laxini abido o comme une étape moko ya très dangereux ya vie. Oyo elongolaka mutu de 8 à 15 ans ya ko vivre. Donc dès to lobaka eyibi yo bo mwana. Mais nga étape wana nyonso, je faisais tout. Na liaka nanga bien, na melaka nanga bien, na kendaka pe soir nanga muke muke, na salaka nanga, na tambolaka nanga, na zananga pe kitoko nenga yo zali, mais j'étais déjà malade. Alors, elo ni netina nga na koma place on a komi lelo, na koma moi tantine, na diminuer pe na sala d'effort. Or, na kati ya obésité morbide wana na koma ki na problème ya sucre. Na kati ya programme sucre na yebi teke na koma na programme sucre. Sucre ezo mata na yebi na ngade mataka. So na ke ba docteur nga na ke ba ta attention ba contrôler lo musuli di mambo yebi singa bi non biso a Belgique ya bongo te. Non. Donc nga na ke ka ba contrôler ngai makamususu ba talinga na on comprendre te donc ora mo ba vertige moni tu kwe ya makolo kilo mo lelo mo elekate. Alors docteur abi non faut ba salo siko examen nyonso. Donc, l'examen, basalenga ba kotisinga ba singa moko ba chenga na ordinateur. Donc, ordinateur ezo la ki sanga nyonso na kati nanga ba corriger. Nde ba yeko découvrir que naza na obésité morbide wana. Alors, ba calculer sur 1m70 na lobi, faut nazala na 73 kg. Mais nga 73 kg 96 grammes. Mais nga na o peser 126 kg. Sur 126 kg wana naza na excès à combien, docteur Valérie? Calculatrice, faut calculer ça, très important, semble Nabino. 1m72, na pesé, faut na peser 73 kg, 98. Nga na 126 kg. 52,04. Il faut na perdre. Ba maman ko perdre 52 kg ça. Donc pour na kita obésité wana sila nga na koma bien diabète sila. Mana nous. Tension sila type de diabète ici, il faut perdre 52 kilos. Jour où on est à jour moro, il y a une nouvelle moro, il y a ma bépa na vie. Merci pour notre cœur, pour notre encouragement. C'était trop dur pour moi. Natala bana, natala bakoko, obi docteur soazo peso sangoniki. Docteur abi donc yo, nengo zaboe, ozana risque moko ya sakana ngote. Donc, il faut nettoyer na kati. Yoka siko obésité morbide pour comprendre ezanini. Au juste obésité morbide yanani yoka pe koma eko aider yo o kepa docteur au sala d'examen. Bien aimé ba okufa mususu odo okufa ba mama. Musu ezala ndokide. Eza mili mabe odo ke lala na l'église te. Kena mili mabe ne nazoyoka mutemezo kangama nazoka fienga na yoka bo non. Ba maladi musu eza kati na biso ezo boma biso to ebite. Yoka, l'obésité morbide c'est quand la graisse remplace le muscle. Donc et pas nanga place au muscle ezala ki graisse mdeyaki. Donc eza lokola muscle telmi ba graisse ba fini yango. Donc problème ezaki qu'il faut ba nettoyer ba graisse wana ba nettoyer muscle etikala e ba no vivre e ba no sala musala nango. Mais à taba nettoyer, n'a qu'à perdre 52 kilos. Donc, il faut na kota na régime moko obo monelinga na zabo lelo. Pour na bana perdre. Bien aimé, ba nettoyer ma camion ce salami na yeko perdre kaka 20 kilos ya pamba. Na nettoyage on a donc na yeko perdre kaka 20 kilos ya pamba. Tant on a perdre 20 kilos wana, ezo simba gate. Sucre nanga kaka likolo ezo simba te lo tena sala boye te ko lia ba pesi na comment manger maman Ange bonsoir c'est mieux aux alawana. Comment manger? Ata na le muke, ata na le nini. Donc maladie on a obésité morbide.
équiparate même aux sala régime aux lia muke aux condamné na otanga la bino nyon surtout na otanga obésité morbide c'est quand la graisse remplace les muscles. Premier point. A1 surpoids excessif donc un excès de poids bilo pesaka. D prise de poids malgré la régime. Ata ozo sala régime ndenge nini. Ata botemi 3-4 personnes bo sala régime bango ba okonda yo konda akate. Na sala ba régime moko mama Ange boko za 5-6 personnes. Bozo sala ba régime baninga no so ba okonda yo konda akate. Obésité morbide comme nango. Bino bata France bata Belgique tout boye bango ba moko. Biso en Allemagne passe. Obésité morbide wana. 3. Augmentation de la graisse accompagnée de la forte musculaire et du poids. 3. Risque lié à l'obésité morbide. Ba risque ni l'obésité morbide et pesaka. O eza lié nango. 1. Cancer. 2. Troubles cardiovasculaires. 3. Crise cardiaque. Wana biloko nyonso ba komelenga pa docteur. Na ye. Troubles pulmonaires. 4. Diabète. O ezwa kinga déjà. Hypertension artérielle. Nazaki nango déjà. Cholestérol. Nazaki nango te. Maladie ostéo articulaire. Wana nazaki nango te. Eza ba trouble oye ba maladie eyaka. So za na obésité morbide wana. Répercussions sociales psychologue mama yendongo. Isolement social, dépression, suicide. Et ça, la bateau, belé, tant azo sala régime, azo kondate, azo bela, kilo ezo mata, craquage ezo ya, tomoni bateau. Docteur Alexinga, epsinga bizan la bateau, belé, bazo se suicider na kanayo, na obésité morbide. Isolement social, dépression, suicide. L'obésité morbide réduit l'apparence de vie de 8 à 15 ans. Tant otala nga boya Natasha. O mati na Facebook. Otali ba photo na tchie nanga. Donc o mona benaki na zongi. Par rapport à ndenge nazaki na obésité morbide wana kombo nango. Donc ezo lié au moins 8 à 15 ans d'âge. Ba manto ça l'attention. Biso tozo monaka ana munene zalango bien. Non, ngabele na zo le belateke bato ate oza munene. Non. Donc na yipo na opesa attention na modèle na biso ya kolela ya komelela. To bongisa pona to tika bala na biso avanté. Pena expliquer tango yozo quand oza malade te oza malade ngape na yeba kite. Na ki ko découvrir yango karake maladie moko kombo nango obésité morbide. Balaksinga ba sorte ya obésité. Obésité musu eza normal mais étape on a la komaki et kombo nango obésité morbide. C'est très dangereux tam soupe yoza nango mais ngala leki na mulai mama Natasha pesi yango na Dodge. Ngala leki na mulai yoza mukuse ça dépend de la bataille. Nga naza 1m70 normalement faut na peser 53 kg na bateau bako disika. Mais nga na 1m70 na peser 126 kg. Tant ba nettoyer nga na kati ndenge expliquer que eloko nini memaka mafuta emadeli ba sinzu ba benga ona kikongo misisa. Mafuta lingi emadeli ele misisa faut ba nettoyer yango. Nettoyage na kolia na komela mai na yeko perdre kaka 20 kg mama Nathalie. 20 kg na perdaki et c'est qu'il faut na sala beaucoup des efforts parce que na 54 kg à perdre. Si on a perdre 54 kg de nazara na danger wana ya obésité. Je plairais na osa le sport na telemi na kilo wana. Mutema palpite so ke bano sala oboya. Alors, on a un docteur, on a dit docteur, aidez-nga. Parce que, oui, bah, ça, on a calcul, oui, BMI, normal. Calcul, on a une tâche, bonjour, Sali, c'est bon. Normal, la BMI, wana. Sur la condition, on a pareil, on a condition, on a faut peser moulaï, on a kilo, on a centimètres, tout, na kati. Place, on a n'enga yego bimelanga qui est na 1m70, na BMI, na faut na peser 72 kilos, ou 73 kilos. Pas l'année, ça dit 73 kilos. Non, 72 kilos.
Il faut peser maintenant avec 126 kilos. Bon, t'as la différence. Est-ce que beaucoup calculent? Ils ont tellement belle. Mais j'étais belle. Au moins, on a dit toko, na la trabila malanga bongaka, santé na pesa bien nzo on est malade moko ezo zinga ba muscle na kati. Bien moko la mwaka na tongo pa sali crise au kufi. O te basona kina kingandi, o papa tindika kiye, o kutu bato balobaki neboye, o balobaki neboye. Non. Tozo kuba na kolia, tozo kuba na komela, tozo na renseignement muke sur ba santé na biso. Ba chemise lelo mapeke ko minga milai, nazo mona chemise na kitoko mapeke ko makawa, na banu fit ki sango kaka bon na choite parce que na décidé. Yango ce qu'on a ngaki yo pour décider. Place nga na komi na leli, place na bina leli na dit docteur, kilo zo kitanga te, il faut na salle be fort kita. Qu'est-ce que je vais faire? Na telemika banda na kiti sa 20 kilos ana. Docteur a dit faux sport. Il faut sport. Papa commandé, il y a une période où il y a malade. Ba commandé lenga appareil à love band. Ba iko poser dans la chambre, ba poser dans la kima kamba, na osala nyonso. Kilo ezo kitaka ate. Alors docteur a dit OK, sorry. Na oki kolela no na ko aider yo. Alors eza facilité pour la commission place on a une commission yango na ba mama tozala na bolingo. So que loko moko moni pa docteur ba aider yo. So omoni ke ça va ba aider nga. Omoni ke bande ko musu bazali ba koki pe ko salela yango to partageaka. Bato amoni ka ko salela a se melden. O pesi numéro de téléphone na yo, to continue groupe, to expliquer lo on yo sala comment to sala pour na perdre ba kilo bien et mo perdre. Place nga na squat na 20 kg na pa ina za awa lelo na perdre au moins 39 kg. 39 kilos d'expérience oyo. On a eu banda au sala. Alors, total nanga ego sala 39 kilos. Donc na lit nanga na tikali au moins na 12 kilos ou 13 kilos. Pour na koma na ba kilo nanga oyo na souhaité na zala nango. Alors, docteur wana lobi na ko aider yo mais pas na ko aider yo. Eza facilité mais naza na choité ko le lobi bino ke ba docteur ozolela sunganga ipona oko perdre ba kilo te mais nzoto eza bien te na osala nyonso mais non docteur asala linga plan keba abi OK na olakisa o biloko moko ya kolia soki obéir nango ndenge na olakisa o bando perdre ba kilo facilement par mois oko perdre même 5 kilos soko obéir nango na ki d'accord. Yango ce qu'on a yé na memeli bino biloko nyonso tout oyo nga na sale la ka oyo ba pesi ngai docteur alakisaki ngai nyonso yango na yé nango eza biloko oyo na yeli bino oyo ko permettre to fongola ligne moko ya régime biso nyonso to banda ko vivre na yango. Bato o bazana passe ya ko perdre Adriana bonsoir. Passe ya ko perdre kilo. Donc il y a pas photo. So tali photo na nde na zalaki. Nande na zalelo yo moko na oyebi suku te lote. O mona ke oui na perdre penza ba kilo. Mais na meka ki nyonso ba régime ba sokolinga na kati na ko perdre ka 20 kilos. Pona koma na 39 kilos, 19 kilos nyonso wana elongwenga na programme oyo. Meilleur programme du jamais vu. Na sala ba programme son esalini son ezo beta varum. Pour ba santé technique. Ah, bah, le big son est ali, je ne sais pas. Nous sommes à son est Natacha, ah, bah, le big son est bien. Alors, il y a un salle qui tout docteur, on a le big, ok. En tout cas, je suis prête. Par rapport à l'obésité morbide, na yo, na choité, il faut na memayo, na la qui qu'est-ce que tu vas faire encore pour na perdre ba kilo no siko très bien. Mais il faut. Bonjour, maman nangai. Bino nyo sonzama pambola bino. O obéir na programme wana, ce n'est pas ya ofele. Ba ofuta mon assurance te. Tu vas commencer à acheter toi-même. Mais moutounyo surtout à somba yango te. Il faut resomba yango na société moko. Mekana nunga na bina mekanga moko parce que naza na besoin pena ba kilo ekita. Bien aimé, dans na meki programme oyo. Ne place bomoni ki na bandi ko kitisa ba kilo nanga très bien. Na banyo tosa. Programme wana eza nini? Awa toza na detox. Detox eza te moko eza lokwa matiti moko ya zamba. Oko vukusa yango nde to bana ki Congo. 1 litre ya mai, net exemple obani lelo, obani lobi.
Aujourd'hui, 1 litre à maï. Bonjour maman Vivienne, moi ça me délai. 1 litre à maï, aujourd'hui, le boko ya thé. Donc, moi, thé belé, au côté, c'est 1 litre à maï. Et toki pendant 5 minutes. Au kangi moto na yo. Aujourd'hui, 1 litre à maï, au tché passoir, au passé, au vandisi, au soke komi pio. Au gomela 1 litre wana na journée mobimba. Détox na yo, et pour ça là, 7 jours avant qu'on ait un programme, on a expliqué bino. Donc, 7 jours mobimba, na ça là, détox. Na 7 jours wana, on lia viande thé. On gomela rara thé oyo, chaque jour, 1 litre, na épinards, salades, fruits. Alors, 7 jours wana, na zalaki karaoke de toilettes. Ba l'huile. Donc, so au sali kaka au telemi, ozo mona ba l'huile nenge zo leka. Donc, détox wana, ba ker na bino merci, na ba j'aime na bino, nazo mona ba l'huile mama Viviane. Nenge zo kita, nenge, zo tali toilette no ozo sala. Biloko moka mwindu, ezo bima ba l'huile. Na on comprendre ngote. Na sala ki détox na nga ya 1 semaine. Donc, na programme oyo, chaque mois, on a sala détox malamanko. Tant na silisi détox na ya Natasha lobi ngai pe na lingi yango na konda po adipositas eza mabe. Voilà, ngai pe na lingi na konda po obésité morbide eza tellement mabe e ko boma yo onga za ki tapo nga na koma nango. Alors, bonsoir ma dizima. Bato boko ti sima bolanda vidéo ndé na zo expliquer. Premier eloko ko ba pesa nga ba docteur eza 7 jours de détox. N'expliquez bien au docteur Abik Toza na ngote nazo memo na société moko ya balma. Société on n'a pas retrouvé biloko na marché ezati. Assurance à sala ngote au sala ngo yomoko. Alors 7 jours au sala la détox oyo au tokisi on a 1 litre au meli bani o melango chaque jour na expliquer bino batu o ba se mêle dans na groupe. Batu o ba linga toza na groupe o pesa numéro ne aoye kolango kuna na groupe. Ah nazo le kaka likolo. Na meli yango pendant 7 jours. Ozo mona l'huile oyo elingaki ba 20 ba 600 na ngana kati. L'huile wana evandaki na okita suba kilote. Alors tant na bani ko melate o na sali détox directement l'huile wana bano tanga. Directement mabeya soko tali toilette na ngana sali na 7 jours ya thé o ba pesa nga pa docteur o ala tsenga. Détox l'huile na l'huile babilo ko mwindu nazo comprendre ngote na sala di 7 jours. Après 7 jours na matango sili na yel siko ko banda ba te oil eza pa nga oza na besoin nango 30 thé 30 thé o sala nini na tongo so la muki ozwi thé moko o tina ma moto et sali 5 minutes ozwi thé yango o meli thé wana par jour ezo nettoyer kati na yo organisme na yo ezo kabola ezo longola ba déchets ezo tika vitamine normale tous les déchets ezo bimisango okonda te ndeni apa wana ozana chèque na yo pardon ko remplacer repas na yo nengo za kolia liboso okolia bongo lisusu te na tongo bakomi ni bite Thailand oui balobi to partager to aider maman moko azana obésité morbide ayebite kazalaka nango ozo kene na liwa mais ozo yeba te nenga ndeko na bino na alaki na tongo to za ozu ba broche ba pena yo pain blanc o tumbi o sale star o sale étage ezali soute na tongo soko la mungi na ba nain vert même au salaka ozana facilité ya ocha 250 ml kinayo ya babenga nini demi écrémé bino na français demi écrémé oche ml kinayo ozui oche na bol na yo dès qu'hier on memi yango na musala na nain vert okotisi oningisi soko ocha fruit banane te okocha apfel okocha kiwi okocha fraise okoti na kati eza poids eko kanga yo déjeuner na yo mobimba par jour ozana droit komela 2 litres ya mai donc mai ekomi moninga na yo ya lisano donc okomela 2 repas par jour na 9 heures ou 10 heures omeli te na yo na tongo liboso tongo olamuka voke musala na 9 heures ou 10 heures omeli premier tour ya chèque na yo de 10 heures à 14 heures
ozomela mai na fruit 14h pour comme à 15h oye komela oye kolia donc ça veut dire oye kolia repas otie milk na yo ya 250 il y a comment maigre milk to benga comment absolument benga 1,5 il y a 3,5 t milk yo eza maigre quoi lait entier mais eza maigre otie a on a 250 ozi poudre na yo otie na kati tango zo ningisa ngo ko sangisa banane te so sangisa eloko mo o kiwi ou fraise et comme moi poa ya tango zo melango zo kapena béton tango no tikali ezaka mai moi fraise moi raisin moi apfel na dodge eza pomme donc na tongo na 9h au déjeuner na yo na ba 14h au lait deuxième repas na yo 14h ti au comme à 18h ozo mela mai na 18h au lait salade na yo ou au lait épinard bien aimé tika na yebisa yo kokonda eza volonté kokonda les opérations de je vous dis que les opérations de na moni batu na Belgique France o ba sali opération stomac na komaki yango alaki na 145 kilos dans la sali opération stomac aye ko perdre a combien na 100 kilos abandi na ye ko lia pena bien aye ko zwa lisu ba kilo kutu koleka ça veut dire quand tu manges beaucoup ozo perdre en côté ata ba sali au stomac o ko récupérer kilo na yo mais quand tu manges moins ozo brûler ba calories na yo ya chaque jour na sport ozo tambola ozo kimambang chaque jour na sala au moins 30 minutes na vélo na tongo 30 minutes na vélo na pokwa donc biloko on a lié ki ba calories on a les kanisa o ezaku na ba calories wana te ya nini ke o ya munene mais il faut bana ko brûler ya otumba yango tango ozo tumba ba calories na yo ozo tambola ozo sala sport ozo konda malamu na programme oyo kokonda tala sani ba pesa inga sani o ezape na Amazon na yo sebino nga na muta petit tanti na petit nga na zalaki tanti na petit mais bato ba ebinga lelo ba ya Natasha bato bazana lini ba maka bibi so moninga pa na olia o sepeli noté mais na ki tanti na petit so na olia pondu na nga alors il faut discipline pour na garder ba santé na biso régime ezaka ateke pour na lata bilamba mikie c'est faux nga na yeko comprendre ngo régime eza bilamba mikie te régime eza te pour mabundi ekota régime eza na problème ya santé na ina ngati pona lobano ke ote oza obligé konda non oza obligé ya kota groupe na nga régime osomba biloko pa na non mais soko moni ke oza na danger olingo yekola comment manger olingo yekola qu'est-ce que tu vas faire pour oza na babiloko yo o meka kokonda ndenge ngana osalela ngo yaka na privé opesinga ka numéro de téléphone na yo to sololi to kotio na groupe ba condition eza groupe nyo sezanga ba condition te biloko eza biloko fele te eza biloko osomba yo moko pona régime no parce que na somba ki yango so nga na leki liboso na bino lelo pona fongola groupe na nga moko Cornelia ya régime pona zo réussir na lingo tika femme africaine bonte na kota ba groupe na zo sabino na perdre ata 5 kilos te pourquoi parce que to yekola ki te comment manger so balobino ki journée mobimba semaine ko lia te il faut lia muke mutu ezo polo na posa ko lia eza en sens te tu dois manger mais à calculant soki na tie loso na nga awa na tie pondu na nga awa o ezanga mafuta ebele pondu na nga ezanga ba aubergine pondu na nga ezanga ba légumes ba paprika na tiango awa place ya muke na tie moi poisson na nga na tie viande te donc ça veut dire ba ola ki so nourriture na yo oliaka tu dois diviser ça biloko na ya kolia il faut o diviser o lia ndambu soki ni to liaka fufu ya munene kabola yango par 4 ngai na liaka semoule kaka chaque samedi lobi na cheka ntina stati na nga semoule na nga na liaka e kokani kuta ta place o te kokota te place o moi ndambo muke parce que na lingi discipline wana naza déterminé botu na nga bonne nouvelle ani to tchanga ba cœur na bisa bino bonne nouvelle na esi mino ke na ya kozwa type D
Pour na batu nyonso ba yebite na muta bilobela te. Eza batu muso ba na ligne to liaka ne to melarane mais a yebite ke nga na zwa ki type D à partir ya obésité morbide oyo. Na ko zwa diabète type D moko ya makasi. Mais na oyeb sabino lelo na za na papier ya médecin na tombo le boko likolo na kombo na Yesu. Papier o abestet gungu. Na sali 9 mois ya okotsa na ba pareil ya ko benda makila ya ko contrôler. Nazata na pourcentage de diabète, de sucre élevé. Tobeti maboko, ba maman, je vous encourage. Toke na ba cœur, toke na ba j'aime. Naza ata na taux ya sucre te na régime au 9 mois. Nana taux ya sucre te. Donc, docteur na lobi ondimate ke ozalaki na kati ya type D. Donc, ça le na oleka na frontière na opesa. Au revoir, bye bye. Mais na uti na diabète à type 2. Famille nanga yebite ni bana nanga à part mobali nanga ni baninga nanga na zana bango parce que la nature nanga na apena mutabilobela te mais naza obunda nango nazo yebise ko tu vas arriver soko bani ko se contrôler chaque volonté na yo l'argent c'est rien na 126 kilos et pas ina komi lelo pona ke no ko 73 au docteur apesinga nazo zanga lokola 15 kilos ya pamba. Donc ça veut dire si 126 kilos nazo kita na sundi penza. Mais ko tala ngabo na okoma na 73 te, le bino docteur Valérie bango pe 73 ngo okoma ndeni. Souci na neza nga na suka na 80 kilos. 73 na olinga ngote. Parce que tant na bandaki so moni photo na koma na taille 44. Donc na uti mbala moko pum. Tellement nazaki na kanda kolela tant ba bimisi ba résultat wana docteur wana abi wow ozana danger moko impossible. Très très dangereux santé nous. Na bandi kolela bi à partir ya lelo na se décider il faut na kabwana na ba maladie oyo. Place na ya ko décider. Bien aimé na décider ki dans 3 jours te. Mobile na docteur fallait ba témoin. Ko wuta na ngapa docteur ko zonga ndako j'ai tout jeté. Na changé ko lia, na changé bon, na changé place na yako comme na taille 44. Obo mona photo na Facebook. Les mêmes docteurs voilà lobi non monsieur pardon bolim ça na mais la maille trop important. Monsieur et madame Luntadi là papa il faut maman amata mukeli susu. Place aza eko provoquer maladie mususu. Yango moni na télémisiko yo na 44 46. Alors 46 nous autres moi bien parce que na comment na 54 52 taille na ngezaki. 52 mon fini nga monke fona je lamba moko zaneti moi 54 talanga mbo. Elongi toko wapi. Mais Dieu m'a fait grâce. Mais bonne nouvelle ya on azo ba ezali na melara li susu kisite. Omoni ki c'est diabète. Oh chaboye, ok, bo diabète mati bo ken hôpital ba beti o tonga na libumu. Oh zwa rien du tout. Oh ils ont 9e mois. So on a besoin de papier. Olimoko ta groupe. Obi mama laki sanga na no papier la sanga na laki tous les papiers. Na zion pena yango pas docteur na laki siyo. Na programme oyo na laki bino. Nyoso na ye na oyo. O perdre ba kilo no facilement. Mais elakite ke so ça la programme na lambi mfungwa lelo lobi na lambi pondu lobi na lambi matembele po na zo zwana nga programme non tango ozo zwango sali ba detox ozo mela ba te o remplacer ba repas no oyo il faut éviter ya kozwa li susu kilo donc objectif no ezali ya ko perdre ya ko sunda ya ko kita mais objectif no ezali ke okene zwa ka li suba kilo non J a combien ennemi na yo J o Coca, Fanta, tout a combien de mino. Meilleur ami na yo a commis 2 litres de maïs chaque jour. Donc, chaque jour, chaque 2 heures, sont calculés, na calcul, tu peux ça, on a groupe. Chaque 2 heures, faut mettre vers moi, il y a 200 milli à maïs. Chaque 2 heures. Si on a au moins 20 heures, on a plus de 2 litres net jus. Donc, on a calcul, nous sommes dans zanango. Alors, pour comme les bossons na bino na comme na coach sa souki na comme coach ya santé et là on est na sali na solo na docteur wana na lobine na za déjà na ba business mi balé na za na boutique robots
naza na Grass Light mais na lingi nakoma na domaine oyo nakoma na business oyo lisusu pona bana ko aider ba mama comment manger na bana ko aider mama ba ko sombela biloko wapi docteur nanga bi oui eza bien mais ezo sengo formation po soko za vendez ya pa malingi na tegeloko na teka te nanga mais pour expliquer et fonctionner en ndenge pour réussir chaque oyo pour réussir au perdre même 5 kilos par mois ça fonctionne comment on la ndenge nini biloko nini rolia na kolobela ngo awa te fona sala groupe tant na sala groupe wana biloko yum to somba nga te pour na santé na yo parce que aux en danger docteur alobi tu dois apprendre na engagement na zana ngo na bi docteur na kokate moko na biso entre ngana mobali na fois qui classe alors mobali na azala qui prêt ya aucune formation wana donc ti dans dozoloba papa muto azo sala formation oyo po ye abana ko pesa ba cours na groupe oyo azo tanga ya moto zo dinza na groupe semaine auto kolia nini ozana papier ozana loko nyonso na kati ya groupe semaine soko tosi oko remarquer que ba kilo no bando kita normalement parce que les gens sakazigile kité ezali makambo oyo santé zo pesa comment manger et loro nini rolia ba remplacer on nini oye ko la kuna poudre ozombela et remplacer ni eleki pondu na valeur eleki ngombe eleki soso ozo konda 100% nzoto etanga pasi na ngana tika na ho mukezali maboko na nga na linge edimne makasi mais par rapport à ndenge zalaki oui ça marche libumu na nga ekoma plat par rapport à ndenge zalaki nazo sala ba recherche nazo yeba ndenge ya golia pe libumu ezo kita ndenge na zalaki kaka gene mais leo na ko telema wa na yebi na ko telema osumona ngai omoninga mais ndenge na zalaki il faut kaka na gene gene ngo pe pasi ya oboya libumu ko swa mais ozo kita onyo sombala moko et ete a okiti boy a osalibo non eza meilleur programme ya régime je vous invite ba maman muto amoni ki kondo nous vivons au lieu que ok no sala opération au lieu que ba méthode nyonso zo meke simbate yakato meka elongo na tchango déjà que na lingi na sala groupe moko to konde longo pour na so perdre du poids ba mamebele mameko zala kan yebisa biso soko komi prêt na lobeki na bino na partager bino mon secret na nga yango na yeli bino lelo secret na nga comment manger détox na nga bate na ngai ezali kolia na nga sani na ngeza na lia ngulu sute na lia musuni chaque jour te weekend na kolia de musuni ya muke na kati na yebi ko peser na yebi combien de calories na ko consommer 2400 calories na ko consommer yango na brûler lisusu ndambu na sport lelo mfumbwa lobi bingidinga lobi mbwenge lobi madesu kuto aki muninga na ngalisano na lia kango lisuti eza legime oui mais biloko to tcha na kati ya madesu kobanga somo soke sali yo na makambo balakisi yo na ordinateur na o eza na nzoto no okonda na oyebi soki kokonda eza bien makasi eza kaka mpona beauté te me ngai modele oyo naombelela kisi namelaka lisusu kisi te die mata na tombo liboko liboso basali na nzambe liboso ya bino nyonso bozawa je bénis le Seigneur parce que na tosi donc etikali mpe yo otosa life na biso eza na molai te eza kaka mbela nde tobengaka na lingala appel na osala na bamama boya biloko ya régime yango oyo naza permis naza autorisé ya koteka yango nga na kosala bacours wana te mama bizima naza na Grass Light na boutique robot sala composition bamafuta zonga boye kende bacours na nga ya cosmétique business epai kende boye tirki zonga boye na kokango te alors papa akena domaine wana boyebi couple na nga ndenge eza sérieux bopesa biso confiance même na makambo ya nzambe même na biloko na biso koteka boyebi koma toza sérieux muta okufa ate na régime na kombo na Yesu biso nyonso tout okoréussir ezaloza na combien de kilos yaka to meka ensemble yaka to se mesurer yaka to buna ensemble yaka to changer kolia na biso ensemble
meka liboso première mois otala eko marché ndengeni na lingi bino mingi life na ngeza kino mukuse pona bisoka eza appel okozala na obésité oyo kombo nango obésité morbide mais yozo yebate ba kilo mutema pasi ba palpite nazora pou olatela mama bébé bien même nene hein ozimbi la molingo bima ata 15 pantalons tient na mbeto na meki na boaki lelo komika tswa balala tswa oleki ça me fait du bien à côté wana première bien nanga makasi eza nazali sous na secrété na corps nanga na melaka kisi tia secrété eloko te tonga te rien du tout mais na côté la hôpital bazo nikanga ba tonga chaque jour docteur nanga le pambal nanga bi wa vundaba madame Muntadila continue comme ça donc oza lokola muto bela secrété nouvelle na opeso na ko peso na papier parce que monde na biso ba africain comme le kuta so ngote ke loko fo kosa batu na zana ba papier oyo otala place na uti na pa na komi à part ça ba photo na nga bo mona on a partagé ba photo ba tuté pa na uti na pa na komi pa na zokene na comité na ligne na salle expérience na na bino boya biso nyonso na groupe auto fungola total 2 semaines to perdre combien de kilos biso nyonso attends perdre 2 kilos attends perdre 1 kilo bien aimé ko perdre 20 kilos cantine à maille à 20 kilos talian o ebina nzoto no 5 kilos 5 ya loso auto lamba wana ya ba chinois ri wana parfumier au perdre on nzoto c'est beaucoup régime moro très bien ils en a ordre il y a très bien okolia bien ezati ke lelo kolia te lelo lia bitabe journée mo makanganzala lula biloko manger moins perdre beaucoup décider boire beaucoup de l'eau détox ezali mange beaucoup de fruits mutu o aza décider au sala régime cuisine ne changeaka akoma na ba couleur vert ba makasa ba vert ba paprika ba maka mais soki okomi nanu na niveau wana te frigo ne changer te ezala ba jaune nano décider te mama décider ba maladi msoto zozwa lelo omoni bato ba kotisika ba malade obésité zo mema na ina sisa na tangi la bino onkaka balobi l'obésité morbide c'est quand la graisse remplit les muscles ba muscles ngani so yaki okangama surpoids excès, prise de poids malgré ba effort nion sur le sala. Ba mamé belé ba ebi na sala ka be fort, sala be fort au père d'arrêter eza obésité morbide mais yo yebi amoté. Alors, risque nango lié eza cancer, okozwa cancer brisque. 2. Troubles cardiovasculaires. 3. Crise cardiaque. Comment que ya? 4. Troubles pulmonaires. 5. Diabète. 6. Apnée pour naïe bien ôté. Apnée du sommeil. Qu'est-ce que sommeil? Pongi nga mo benga bana kima. Pour ça tout nya ba rebe sabino. 3 heures na couloir na zoye baté na olukani. 3 heures na sina la muka ki na prier na makasi ngai. Na opri nzo aneza malade na yebité. Na koma ko lala kitoko oboya. 6. Hypertension, yango kutu bena yamba ki ko yamba makasi, artérielle, suka, cholestérol, voilà nena yaki na oti dire merci, maladie ostéo, articulaire, articulation passi, kuluketu ngansi, kunkulu ngansi, donc luketu ko soit fesi passi, likolo boye, mukongo boye, excès ya poids. Ce qui est répercussion sociale, oisa makasi. Social psychologique, isolement social, dépression, suicide, bate belé ba koufi nango. Pour l'emi, azo komi mona sous belte, elle se sent pas belle, malade et belé à kokite à se suicider. L'obésité morbide réduit surtout place on est estomac matanga mafuta. L'obésité morbide réduit l'apparence de vie de 8 à 15 ans. Maman, so talinga bo yambuta. Mais so talinga lelo jini na kwetami, na buakami, moi chemise na malgré chemise ba mapeka et komi awa, eza moi pasi na o mema ba dimina moi mukie, mais ozo mona jeunesse ezo zongela.
obésité eboumaka, c'est vrai. Kolia eza gumoko. Mais to ye kola kolia. Ba peki si kolia te. Même na groupe nanga, to peki sa mutu kolia te. Mais ye ba kolia. Je vous aime. Bisous. Muto atali vidéo. O alingi to travailler ensemble. O bengi, o komelinga, o pesi numéro de téléphone na yo. O suiva renseignement, il te faut quoi? Pour la kota groupe. Et so sengoni. Puna obanoleka, cours banoleka chaque semaine. Mama fikare oza wapi. Bana Suisse, bana France, boyebi sérieux mama Rehoboth. Mama Grasslight, coach na bino. Yewa yeli bino lisusu kolia kitoko. Kolia kitoko pe ko bate la santé. Sani na yo, na se alipeka muntiampaka la. Sheki na yo, na se alipeka. Tala biloko na ngai. Mai na yo, tango nyonso. Ji, coca, kabwana na yango. Bongo biso nyonso tokuma bilonge bien. Ebi na rita, tokuma bilonge ya carré. Parce que, nyonso tobwaka yango. Munene pe sakani na biso trop. E komi tango auto décider. So mekite, oye batin, to meka, total par mois. Et là on y est, masse corporelle na yos. On mesurer, luketo. On mesurer, lokolo, nyonso toye kolango na groupe. Na lingi bino mingi, soyez bénis, je vous aime tellement. Votre coach, Cornelia Luntadi là, moi na télé si, moi si à tata. Bino beta mafuta lelo. Toke ili bongo, bo continuer ko parola. Bino beta Rehoboth, ba serso e yaki, toke de la bongo, bo vanda bongo, kino semaine prochaine. Joyeux Noël, bande kona joyeux Noël yo. To pèdre taba 1 kilo, ke bana kolia, ke ngidi la, soki place ozwa sanyo ezate, be téléphone ngai, na ko commandele yo, e ko yela yo mbala moko na ndaku, suabala, bisous. Kondo nous vivons.